Esengo ezali susu na biso ya kozala liboso na bino vraiment Nzambe apambola bino ndenge boza kozalaka ebele kolanda emission na biso notice ya moto ezali biblia c'est vrai biblia esengeli kosunga biso ndenge notice eza kosunga moto ayeba produit pharmaceutique moto ayeba composition pe comment utiliser appareil na ye ndenge moko pe Biblia ezape kosunga biso. Yango wana, tango nyonso boza kolandaka emission na biso, boko yeba lolenge kani bosengeli kozalela, boko yeba lolenge kani bosengeli komemela bomwe na bino. Alors, na ba matea oti koleka to mona ki quand même que ndenge ba election déjà kalate ezali nango kozalela awa ba le 20 boyi. Alors, to meka kempe ko partager na bino Maloba na Nzambe na tina na Mokristo eske akoki kosala politiki. E bozwa ki biyano na bino e maloba oyo to sukisaki na yango ezalaki maloba oyo etali Lingomba. Mission ya Lingomba ezani. To partajaki na bino balingami mission ya Lingomba eza kokomisa batu nyonso baye kolina nkolo Yesu mission ya Lingomba ezape kokanga na kofungola na meka kempe ko parler na makambo wana me to tsukisa ki na koloba ke mission ya Lingomba ekoki kosala mate soki Lingomba eza koforme nzoto ya nkolo Yesu te e na bisika wana nde nazali susu na besoin to meka kempe ko zongela muke na kotanga ka maloba na Nzambe na Ephésiens chapitre 4 tozali kobanda na verset 11 toko kita kino na verset 14 alors biblie zali koloba nini oyo ezali traduction dynamique elobi boye ces dons aux hommes sont variés donc Nzambe aza kopesa makabo ya lolenge na lolenge na ba nyonso baza kondimela nkulu sur lokola mokonzi pe mobikisi Kobosa na te balingami na yebaki na koloba na bino ke soki to bongoli mitema na biso mulimo na Nzambe azo komisa biso eteni ya nzoto ya nkolo Yesu. Donc soki obongoli mitema na yo oza eteni ya nzoto ya nkolo Yesu et en tant que eteni oza na likambo ya kosala na kanisi emission oyekoya tokomekete ko entrer na detail ya likambo wana. Il nous a donné certains frères comme apôtres. Awa bi tradition o iza komonisa ke mosali na Nzambe ata kwaza pasteur ata kwaza prophète ata kwaza évangéliste ata kwaza docteur azana nu ndeko kati na nkolo Yesu o ezali ko kesanisa biso bobele mosala oyo azui mais azaka ka ndeko kati na nkolo Yesu version o ezali koloba il nous a donné certains frères comme apôtres d'autres comme porte-parole de Dieu, ma prophète, ma zaba porte-parole et ensemble. D'autres comme évangélistes, d'autres encore comme bergers et enseignants. Ma pasteur, ma zaba berger, parce que terme à berger, nandengia ko bate la bampate, ko prendre soin ya bampate, ko lei sabango. Tous ces dons ont été accordés pour le perfectionnement des chrétiens. Alors, Nzambe apesi ba don ya batu po ba inimi ba Kristo ba kokako kola na kondima na bango afin qu'ils soient tous convenablement équipés pour leur service. Alors molingami baza koloba ete mondimi asengeli kozala na makoki ya kosala musala oyo Nzambe apesi ye mingi na biso tosengeli koyeba quand même que non une fois l'église tozana musala ya kosala c'est pourquoi mama na likambo na biso tokomekempe ko partager lelo tina vraiment ya Lingomba est-ce que Lingomba pardon est-ce que Lingomba eza wana pona kolukila biso ba solution tozana ba problème toki na Lingomba tozana ba problème toki na basali na Nzambe to likambo nini tokomekempe ko tala ndenge ni biblie ezali koloba na biso na tina na likambo oyo to continuer le titre na biso alors
afin que tout convenablement équipé pour leur service et que chacun soit rendu capable d'exercer son ministère en vue de former en vue de la formation du corps du Christ. Namate etaki koleka na meke kolobana biso que lelo lingomba eza à mesure d'accomplir mission na ngote parce que bandimi na kat na lingomba bazokolate. Bandimi na kat na lingomba mingi na bango ba bungwa miti. Bandimi na kat na lingomba bazokoma ba yekoli na nkolo Yesu te. Alors maloba na nzambe ezali kolobana biso awa ke non esengeli bandimi bazala capable ya ko exercer musala onzamba pesi na bango po ba former nzoto na nkolo Yesu. Objectif ya nzambe ezali ete eteni nyonso ya nzoto ya nkolo Yesu ekoka kokoma eloko moko afin qu'ezala capable ya kolier na délier. Il nous a donné ses frères pour que nous parvenions à une à une réelle unité des moyens de la foi et d'une parfaite connaissance du Fils de Dieu. Que nous devenions majeurs en atteignant une virile maturité. Que notre personnalité atteigne son plein épanouissement sur le modèle du Christ. Donc, mon lingami, kokende ndako na nzambe, eza po na kokende koluka ba solution te. Kokende ndako na nzambe, eza po yo okoka kokoma na niveau ya kosala musala oyo nzambe apesi na yo. Biblia ezali koloba na biso ete biso nyonso tosengeli kokoma na niveau oyo tango baza kotala biso baza komona nkolo Yesu. Tango baza koyoka biso baza koyoka nkolo Yesu. Alors, Biblia ezali ko continuer koloba na biso que tous ensemble nous formions cet homme parfait qui constitue la plénitude qui nous vient du Christ. Cet homme parfait ezali corps ya Christ. Ça veut dire bandimi na kat na lingomba basengeli ko arriver ko monisa nzoto ya nkolo Yesu. Pasteur et mon côté ba chantre te ba diacre bango mon côté ba évangéliste bango mon côté ba pasteur bango mon côté. Donc lisanga mobimba esengeli ekoka ko former nzoto ya nkolo Yesu. Alors, Bible continue ko bana biso car il ne faut pas que nous restions toujours des petits enfants ressemblant à ces esquilles ballottés par les flots et entraînés ça et là par chaque coup de vent, c'est-à-dire chaque doctrine en vogue, que nous soyons à la merci d'autres d'autres hommes instables et sans scrupules qui par leur art de présenter leur invention massongère cherchent à entraîner les autres dans la séduction de l'erreur. Balingami, lingomba ezapo na biso kokende koluka ba solution te. Parce que lelo ekomi ozangi libala kende na lingomba. Ozangi musala kende na lingomba. Ozangi mwana kende na lingomba. Oza maladi kende na lingomba. Te. Lingomba eza esika ya biso koluka ba solution te. Lingomba eza esika ya biso kokolisa kondima na biso po tokoka kosala musala oyo nzamba kana po na tina na biso. Balingami, maloba oyo toti kotanga Biblia ezali komonisa ke nzambe apesa ba pasteur comme don, ba prophète comme don, ba évangéliste comme don, don ya batu mutu mobimba azali kabo na lingomba, pasteur azali kabo na lingomba, apôtre azali kabo na lingomba, docteur azali kabo na lingomba, évangéliste azali kabo na lingomba, apôtre azali kabo na lingomba. Cinq ministères wana esengeli yango nyonso esala musala na kati na église moko. Mawa ezali ete lelo apôtre akoza na église na ye, évangéliste église na ye, pasteur église na ye, docteur église na ye, prophète église na ye. Donc moyen bandimi bakola ezate na ye baki na koloba boye. Molingami, soki yo omoni ke non oza na charge ya bampate na nkolo, likabo nzambe apesaki na yo eza ya pasteur, esengeli oluka
lingomba mususu oyo ba docteur bazali, lingomba mususu oyo ba apôtre bazali, lingomba mususu oyo ba prophète bazali, lingomba mususu oyo ba évangéliste bazali, okoka kozala na bango elongo ban grâce oyo eza na kat na bomwe na bango eya kosunga lingomba na nkolo Yesu. Balingami oyo tozali kosala lelo eza oyo nzamba kana pe abongisa te. C'est pourquoi émission na biso topesa ki ango kombo notice ya moto eza bibilia. Ndenge notice eza ko renseigner na produit, eza ko renseigner na appareil, lo lenge moko pe bibilia eza ko renseigner na tina na moto. Awa tozali komona ndenge nini bibilia eza ko lobana tina na lingomba. Eza ko monisa lingomba lokola nzoto ya nkolo Yesu. Esoki nga na bongoli mutema nanga nandimi nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi mulimu mosantu azokomisa ngai eteni ya nzoto ya nkolo Yesu. Donc nenge tozali kokende na lingomba tozali koyoka maloba na Nzambe, toza kobondelaka matea, tozali koyoka esengeli esunganga mondimi na kola, esengeli kosunganga mondimi na yeba kosala musala o Nzambe apesi nanga. Nalobaka toujours na balingami ba oyo bakendaka kaka eglise bazaka na musala moko te na kati ya eglise. Nalobaka batu wana tango mususu nanu babongwami te, parce que molingami soki obongwami ondimi nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi okozala na souci ya kosala musala na Nzambe, okozala na souci ya kotravaye. Ndeko nanga mbenye noti koloba na biso, lingomba eza esika ya koluka ba solution na ba probleme na biso te. Oui, nkolo Yesu azaki kosala bikamwa, azako kangola, azako bikisa, azako leisa bato, me oyo azalaki kosala pona kolakisa ke Nzambe aza capable ya koprendre soin ya ba oyo bazako ndimela ye. Me ezaki objectif ya musala te. Objectif ya musala batu ba bongo la mitema na bango. Objectif ya musala une fois batu ba bongo mi basengeli kokoma et que basengeli kokoka na nkolo Yesu. Yango wana musala na Nzambe Jean-Baptiste azakuloba na batu oyo bazakulobete ba bongo mitema. Abi balinga mi si réellement bo bongo mi bosengeli ko produire ba fruit digne ya repentance. Eza pasi pe mawalelo bato bazali koloba ba bongoli mitema, mais lo lenge ya kobongo makati na bango eza penza te. Bibilia ezali koloba na biso na bae oyo ba bongoli mitema baza kati na nkolo Yesu. Soki ondimi nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi oza kati na nkolo Yesu. E Bible ezali bato oyo baza kati na nkolo Yesu bakomaka bikelamu ya sika. Makambu ya kale sengeli kolongwa kati na bango e makambu ya sika nde sengeli kozala. Balingami, tina ya lingomba ezali nini? Pona nini tosengeli kokendaka chaque jour n'église? Tozo kende chaque jour n'église pona kokende koluka soki bolimbisi ya masumu na biso te? Non, bolimbisi ya masumu toza kozwa tango tozali kondima nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Bolimbisi ya masumu tozali kozwa soki tokomi kat na nkolo mulimo mosanto asosolisi biso lisumu tosengeli kotubela kozwa mokano ya kotanga lisumu oyo mulimo na Nzambe asosolisi yo otangi yango ozwi decision ya kotika ngo pona libela pe ondimi Nzambe alimbisi yo. Ndenge 1 Jean 1:9 ezali koloba, si nous confessons nos péchés, Dieu est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Ponzamba pardonner, ponzamba purifier, Bible lobi, nous devons confesser. Et confession, eza kondima lisumu oyo sali, kozwa mokano ya kotika yango, pe kondima Nzambe limbisi yo. Molingami, mingi na biso, tokomi kosenga ka Nzambe apeto la biso. Non, tozana tina ya kosenga Nzambe apeto la te. Tokomi kosenga na Nzambe, oh non makila na nkolo Yesu esukulanga. Non, ozana tina ya kosenga makila na nkolo Yesu esukula yote. Bible lobi bongo te. Bible lobi, si nous confessons, Dieu est fidèle et juste
pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Pour que Dieu pardonne, pour que Dieu purifie toi et moi, nous devons confesser. Et qu'on confesse, et ça qu'on dit malissou mounayo, te kozomokan yako tika yango. C'est comme ça. Donc, balingami, kosenga bolimbisi, et ça la kananda kwa nzambete. Kosenga bolimbisi, et ça la ka partout. Oye moli mouna nzambé, asa kososolisa yo lissoum. Donc, okoki kolobate ke non, pour na senga bolimbisi, il faut na kendika kan église. Tant on a comme en église, to komi nata ko senga bolimbisi, ne to komu senga bolimbisi. Non, bolimbisi senga magaka kan église te. Bolimbisi senga partout. Bi pa inyon somoli mouna nzambé, amoni sina yo ke non, oye wana yangote. Et tango azali koloba, oye wana yangote, yo osengeli kondima. Lissoum wana na kotanga ka yango na kombo. Pe na kozwaka mokano ya kotika. Balinga mi. Okomona, oh non. Makila na nkolo Yesu. Toko mina ngonga kusenga makila na nkolo Yesu. Yesu kola biso. Epeto la biso. Non. Bible elobi bongoti. Bible elobi yonangato tubela. Endenge noti koloba kotubela kondima. Lisumu na yo kotika yango. C'est comme ça. Nzambe moko ako peto la biso. Nzambe moko ako limbi sa biso. C'est ça. Alors, tellement que yo ozana besoin, basi balakisa yo ke non, et sengelo senga makila nesu, pwe peto la yo, ozo zwa desu ya koutika masu moutin, et pe nozo mouna kake yo, non, suki na sengi makila, nenge zana makoki ya ko peto langana koma penza, pe. Ndenge Bible lobi, ata masu moune zandenge nini, eza mwindu, et okoma nyon so pli blanc que la neige. Donc, oyebika ke non, suki na sengi makila, et ko peto langai. Mais, ozo yon desu ya koutika masu moutin, mais kolo kolimbi sa ote molingami ko tumbela nyonso eza kozwa mokano ya kotika masomo. Donc tangu yo ozali ko kende église, ozo kende église pona koyoka maloba na nzambe, maloba wana esunga yo ozala amezi ya ko mettre en pratique likabo oyo nzambe atikati na yo. Lelo eza pasi pe mawa bato azali ko kende ndako na nzambe bobele pona kuluka ba solution ba problème na bango. Azala bezwa libala, azala bezwa mwana, azala bezwa ya lobiko, azala bezwa kilikili, église comme une été hôpital. Oyo bato bazali kokinde. Non. Église eza hôpital te. Église eza bon moyi. Toza ko vivre. Na kat na église toza ko vivre. Nga na zaiteni, ya zaiteni, yepi na zaiteni, toza lisanga. Et ndenge toza lisanga, eteni moko na moko, eza kosala musala na yango. Et lisanga, pardon, toza li kukoma, nzoto moko, balingami, eza vraiment moi pas. Eza vraiment pas, na lulenge toza li kuyebe la lingomba, eza vraiment pas. Batu wazali kukanisa keno, mutu wabongu la kamutema na lingomba. Non. Lingomba, eza ya bapaka nute. Lingomba eza ya babulami. Biblia ezali koloba na biso na Acte des Apôtres, chapitre 2, verset 47. Elobi ete, nzamba zo bakisa mokolo na mokolo. Na lingomba, baye oyo basi babongwa mi. Molinga mi, tango bazali ko benga lingomba eklesia. Eklesia, eza na sens ya parlement. Parce que moana ecclesia na grec eza lokola assemblée nationale. Nde ecclesia, assemblée nationale. Alors lingomba eza pe lokola ecclesia. Or po mutu azal na assemblée nationale, il faut belirie. Soki belirie nde akozala makoki akozala na assemblée nationale. Ndenge moko na lingomba, pozala na kat na lingomba esengeli obongula mutema na yo. Ondi mankolo esu lokola mokonzi, pe mubikisi. Soki obongwa mina nute, okokiko kende eglise te. Eglise bakenda kapona kobongo la mitema te. Iza pasi. Pe mawa lelo, basali na nzambe, bazana sistemi ya kuinvite batu na eglise. Non. Ba invita ka batu na eglise te. Invite bangwa tana ba jour ya semaine. Me dimanche, eza inekma babulami. Baye oyo babongwa ma. Nde basengeli kozala. Oui. Okoki kolobaki o non, nkolo alobaki ba ivre
na ba blé izala ki ensemble ivre na blé izala ki ensemble na mokili ezo zela jugement ivre na blé ensemble na kat néglise te église izala ba boulami. C'est pourquoi bazali ko benga lingomba ya ba santo lingomba ya ba boulami lingomba ya ba ponami. Donc église ecclesia poko tanakati na yango usengeli obongola mtema nayo. Église eza pe lokola famille poko tanakati na famille usengeli ko bota mana famille wana ndenge moko pe mulingami yo pe usengeli ko yeba ete po okoka okende dimanche n'église usengeli ko bongola mtema nayo balingami tina ya église eza poto kende kozwa ba solution na ba problème na biso te. Oui, nzamba za ko s'occuper na ba problème na biso, mais tina o tozo kende l'église. Tozo kende l'église parce que tosi to bongo limité mana biso, tosi to ndimi ko le sur le kola mokonzi. Pe obiki si yango wana toza ko kende kuna poto kola na kondima. Poto ye ba ko sala musala oyo nzambe apesa na biso. Donc ndeko nanga yo oyo ozo kenda ke l'église. Oza na musala moko te, oza vraiment ko sala musala moko ya mpunda. Yo ozo kenda ka n'église. Na biti ya lisungi ya nzoto na yo, ozo sala musala ya mpunda. Nzamba za na bosenga ndeko nanga, yo, oye baka, église, ezali kambo ya kokende, ko yo kamaloba, oyo, eko tonga kondima na yo, eko kolisa kondima na yo, etango zali kokola na kondima, oza koye bako sala, musala onzamba kani pe abongise liyo. Yango wana, lingomba, ezaka kapo na pasteur te. Na kati ya lingomba, apotre asengeli kozala, evangelista asengeli kozala, profete asengeli kozala, docteur asengeli kozala. Mangomba mingi, batu bazali kokola te, parce que bazaka na mosali moko, tant msusu profete, tant msusu docteur, tant msusu pasteur, tant msusu evangeliste, tant msusu apotre. Mais nzambe na bonzambe na ye, akana 5 ministères nyonso na kati na lingomba moko. Donc, balingami, semaine ezali matea oye koya tokoloba na lolenge yo osengeli koluka kozwa ya yo likabo oye balikabo nini nzamba tiakati na yo uta obongola mtema na yo vraiment nzambe apambola bino na mikolo koya. Merci beaucoup.